ça ko fort. Te so ba kizanga se babanganga. Mais ngana linga bango pona lingi bango tout. Parce que sur mon église continue à makilo kana kasho fongola babwaka kadina. Oza mondia sambela kwata. Ato kutena ange fara lipambo liba okitio kwa sana mapatin. Est-ce lipambo liba na schéma. Église nde mutetenga miso na mater opesa ka vie privilège na bato bazwa. Na contre ma pasteur te na za contre mater o balobaka o nza matinda bango te bango balobaka pona sengwa miso nde bamona. Où est le mal? Est-ce que Abraham tant basambela ka mingi nde bando tsa semina bilamba po ba priaki trop? Faut tika ka muta. C'est ça. Bana bana. Comment banyama bazanga mission ko kota lola me baleka batu na boboto. Mission te soko za mobolo me ma charge ya mukilondere ki tunga bilamba. Ba jo wana ba corriger même banzembo erenya. Pasa na mateme faka kita. Ya imbaki na monter faka kita. Dimanche 29 mars 2020, à Tozali Bongo la ville province à Kinshasa, mbote monde entier et sika nyonso oyo bozui libaku ya kolanda magazine nabino Eco Live Africa TV balobi awa nete kopesa bino basango nyonso à temps réel na oyo ezali koleka na awa na ville province ya Kinshasa, pourquoi pas na Congo mobimba. Lelo tozali awa na commune ya Limete sika wapi toki kokuta na bongo na moko ya ba leader d'opinion oyo babenga bongo Pasteur John. Pasteur John pourquoi balobi à travers matière na ya pété ba mabale belé ezonga ba famille belé lelo pe bakoma koyoka yango pe bakoma chango en pratique tikana kene déjà na kopesa mbote mona mboka Pasteur John. Mbote ndeko nanga kitoko makasi. Bonne santé. Kuna basimbaka te base. Oh mais babi Covid-19 ezo ki est-ce que les seule information de jour. Nga kuna luka ngo elanga na papier fungoela nga na zwango pona ba na mukili mobimba. Mikoso za corona partout ba kopesa pena honneur ya blague te. Et puis nzamba songa kaka ndenge yaki merci. Ba tu va se prévenir quand des balobi. Bon malade on peut malheureusement ils ont bon masinoté na nebina lobate. Mais en Afrique wa examen et quand on a Congo penzate. Sinon te talakaka. Tozaka déjà na panti ya moi ba demi corona. Na de cette vivant demi corona. Ce que Yesus wana na habité. Bon na ko se préparer mingi na bato bazaka na posa ba mi boma loko bazaka chance ko mi boma te. Corona kuta biso to ke na biso pa patika na mukina ba ba dona ndenge balingi. Oh même mukile tika la kimia. Te kasi mukile tika la kimia pa za liberté moni. Et si ko mutazo ko ko vivre te bien zo ko s'en sortir te. Akoma oyo ko ya. Urem ka ba bola te bazaka na posa liwa ko le ka batambo. Tout le monde na tana kufina ngesa le côté ya firiba kufe sala nini ngapena kena ngaka tata biso babola to lela liwa fort mais na soka ke vi mututu a se plaire na catégorie vinza machelai vient à remarquer batu bakima liwa pamba liwa za avantage à bien na ko sote so kufi piaka ba besoin en charge so kufi na yo bossa ni makamunyonso ba nyongo mama koko o ba kufutela bana minerval yo moko combien à l'aise donc ma fana kufa na ko chana lingi penda ya boko lingi penda ya d'autant na okufa botelanga na kanda me bozonga kaka pot comprendre le bakaka mais avant kufa faut préparer pour okuta na nzambe za base bisonga mukile me mona buso bate okoza la patron a aussi privilège mais ke bana lola mingi bakanta soka za na privilège na monde ba yebi le kumu soka kufi ba ange ba koyamba liboso par rapport à batu bakufa kala yo le kali liboso po za na privilège na monde awa pe tokotso fele lola te zonga jiga na nzambe faut koyeba bisonga mukile be tsepso libakute yango moni corona yeye pour pesa biso sagesse ko zonga na nzela poto pesa nzame mukongo poto mona mukili bisengo koleka ye na bité so comprendre schéma na zonga la chaque fois batu batanga mingi bakanisa kwa nzamba sala mukine erreur bango ba corriger ka ye na bité so comprendre façon na lobby so kutana batu batanga ba pesa nzambe faute nzete fallait faire ça la boy faire ça modèle oyo e biso ko tunde comprendre ka na loba mais a corona ye ki peut mvoi maté mobola te biso tu mbango batama na ndako keba a biso to batama est-ce que ba mbwana bangungi bango pe baza na corona te pe batambola trop hein. Faut faire attention. Ah mais bah le bip malgré coronavirus ça mais crise peut comme casse ko lié comme pas si mbongo crise ce que ça passe mbongo peut silité est-ce que bazo ki mbongo bakina ngo côté moko batumbi pe bunga bato quelques bateaux ba pays catch na bamboka nyonso ndi ba population na manka na peut sona lobani tata soka pesa mbongo kokoka mokabolinda za motema mabe bino boziba fufu muke bo pesa faute na mutapeki mbongo te muto akabolinda sali bino kanai abombi ba fufu pali yango sulo lobby foger
Merci beaucoup, faut gêner le lobby pasteur John. Mais dans le la peine, Batumsu Baloba à Kinshasa. Est-ce que les lots pour me réussir vie, il faut que soit que les Libanais en Moka ou bien à ça les lots, soit ça la politique, est-ce que c'est ça? Qu'on réussir dans la vie, tu vas comprendre. Qu'on réussir les années, qu'on réussir les attaques comme Kaka, ndé batu nyoso bakanisaka. Qu'on comme na volume, tu comme na vie, ça c'est la catégorie à charge et pèse à mélayer. Maintenant ça se comprend. Il faut expliquer à batu très là. Batu bakanisaka qu'on réussir vie, faut somba banda ko belé, faut somba mituka, faut zala na ba voyage belé ndé réussir vie non. Qu'on réussir vie ko zala locataire au somba nda ko te ti okufi, mo réussir vie. Oh nandé. C'est yango na zobetelo schéma. Au kolisi bana. Na ndenge kolisa bana na salaire na yo ya muke wana oye kokana ndenge pesa mela yo. Au mona posa na bana na muke salaire na yo ezo simba pe na mwasi na bana na bandeko baka kotala yo. Ozo zo pene fils que zo pesa bango pe bazo ke na babinde ko na bisa zande ko malamu. Mais na miso bato bonga te mais pona ndako na yo kimeza. Bana pe ba koliti okufi koko mozaki locataire. Oso manda ku te me batutu ba lelo na petit po kolisi bana à partir de kokola ya bana na flexion lingai bango nde ba fungwa mite. Batu bakansaka po tia bana l'aise na vie foza na mbonge belo tia na banki po bakola. Combien les bana ba patron batine bango na ba vie lokumu me bazonga na ba drogue ba beba pe ba kufa avant par rapport à bana ba bola bakola na manka mais na respect na papa pe ba kufi bien. N'habite sur cela na schéma. Église inde mutetenga miso na matière ko pesa vie privilège na bato bazwa. D'ailleurs contre la pasteur. Na contre ma pasteur te na za contre matière o balobaka o nza matinda bango te bango balobaka po na sengwa miso nde ba mona. Miso ko ko sanga na mona na verse na kumiso njo ndo penga rien. Na komona mutali papa na tindi kesi manjo za na mbongo ofuta tike malamu schéma vie. Na te ça se comprend. Et bela bataille ba comme na système miso. So on na veste na voiture na église te même pas personne qui t'a lokumu. So na voiture nde qui t'a lokumu. So na li papa faux mutu or faux. Na vie mona mutu tout normal. Église eza place ba tutu ba ka kotika mikumba po nza ba pesa solution. Mais église eza place te que passer so ka tali na miso na ndoka bola bandini. Oyo za na li papa ba yambo na pasteur te le canon intercession ba délivrer yo. Ouais bah verse banda c'est le banda kala mama super les cas au moins mutu musa yaki avant le wazana li papa na tricot oyo zonga no sima zela nan kana ba bizela yo zela yo le capable faire bater ya nanu yo na zo ba vérité combien d'églises les misi ba tuko sambe la partie la matière kwata ba tutu ba lingi nzambe mais ndé tele l'église kimisi bandini yango tole peut rattrapage et simba te yaka obebi so bebi sa te ngate mna chako na mukili ba chabiso soko cha soko fute na terrain ngam te no pesa faute te coach mto pesa faute. Comment je ne peux pas faire parce que tu as des choses comprendre le schéma. Tu as une vraie. Quand tu as un monde à l'hésiter, vie à mutuso comme il y a des difficultés ça y était. So comme ni mutana yibi, avo finge mu yibi telle condition mais mieux tia comme na suka mu yibi. A sengi ba pied été. Ba ta banyongone ba boko foot. Mokate tungisi bana ba leli. Ayi bate. Tikaeko. Bon, merci pasteur John to continuer à poursuivre l'émission Abisso. Mais par rapport à notre le beli branche à pasteur, on a bien qu'ils ont des issues d'actualité. Tous sont vraiment kesima. Mikolo leki ande makambo et leki pasteur Moïse Mbi. Est-ce que pas na yamba ki on nini? Mais on normal, na za mutune tibatu. Est-ce que mutakala liboso to libala liboso kufa na misa batu yango wana? Est-ce que likamuna bango nde bimisika na mukilo che matoi pipa e bangutala. Na ba chaque fois ezande comme quelqu'un mutakala, ya mutakala na yeko comme ngaité. Ya mutakala comme si batu mezaki mitumi sa to mitumi bale. Ça ça mutu moko na cha biso nyonso où elle est mal. Est-ce que Abraham tant ba sambela mingi nde bando cha semina bilamba po ba priaki trop. Faut que la muta c'est ça bana bana mutakala lisumu na bango talinga te atubela ko ekozonga samsa to boka misiri ko la mwasa ko saka misa nzambe silaka ekokisa makame na misa ko to ya ko to boka ke bana vi ngana ko tana kala mutute na ye arbitre te ngamo ko makamu na ngeko meninga danger na simbi tena ke ko tana makama batelo ko tala o saka na vi ko nune sa pete menzela ko lekele sa yombea on a fait ce schéma. Merci beaucoup bande to ba s'abonner massivement na Eco Live Africa TV. Ensemble balobi awa soko s'abonner aux informations ya solo nega to ba tozali na Kinshasa tozali na pasteur John o tozali ko solo na par rapport ya vie sociale ya ba congolais par rapport ba situation nyonso oyo elekanaka na vie ya moto pasteur John ozongela opona koloba lisusu babilelo pe bana basi ba na vitesse ya makasi donc moi moi si pas linga moto foka na mbongo moto ana mpia kabwa ko yate est-ce que yo ba pratique wana ozo ko encourageant te na mona ngoza nyonso c'est ça mais mingi lokuta soko zaki mwana mwasi obetelinga lisolo na ngana ndima loko za mobali c'est que c'est au contraire ya makambo na ba salaka donc moi si nyonso ngaka mobali c'est lo catégorie nde bakutana leli siko omoni libala po comme libala ezalaka nini ba tu faut ba ebaka
kolingaka mwasi na loyenge te ke po bato bati biso ke masana pechana azala kitoko linga lingae yo linge po prouver bato mezaki na posa bolingo motema ndenge tindi yo te foge landanga bien kolingaka mwasi te na effet ke o anatanda peche lokola bamomi na nga aza te lokola na miso bazali ti momi na nga otobota aza wale mikolo mpona azala alesi fona luka peche na vivene anatanda po zeme ekotaka anatanda te nazobetelo bamabala risque oyo ye na bana na kisasa sa programme meme baange bayebi te ke moto aboti nazoyebisa yo bana ebele baye esa bacontame na registre d'appel akoya na lola soki toyaka 600 tokomi 630 30 wana bazemi ya ezanga bolingo momi moko bepiaka tali ke John alingaka ete meloko aza na mbongo napusa na pembe nalinganga mpo na flate ba 10 dollars yo mpo tali apeche mpe nalingi ete meloko naoviaka na tanda na benge na bino ye azoshina oyo azoshina ye me ntango eza mikokota eoponake bolingai nga te natika koya na te so ozocomprendre omonaka te soki mwasi ya biso ke nakomi na retard asemi na nga te or falo osepelake mwasi olingaka zwi se mais komi osidikiseki fe olingaki ye te mobali mpa komi nga mpe nazo banofi na mwasi mosusu aregrete nalingaki mobali mpona ba 10 dollars ndenge komi ya zemi bana wana ntango bayaka balingamaki te afa baya bana moko bazalaka teti atokoti na classe 10 ans 1 plus ezalaka egai 8 egai 7 egai chichi de bana moko mutu manka soko bando kita milieu lokwa pompe kufa ima ozomona mwana kwa nganga mwana zana batase kwa ngbaku doki nazo bano vrai na pesa ba schéma or mwana alingami na bolingo te mobala za piaker mwasi piaker mwana na tatanga te ozana comportement moko ya bien nazo pesa vrai pour alingama ki afa baya nazo pesa vrai eloko oliaka na sengwa petit te elexaka libumu mingi na peut-être ça comprendre schéma nde biloko to fungola yango mabale ebele tiami na kisasa bimisi bana balingamaki te ekoye na bolingo bambiskade petit momi famille piaka moka te eleka jo mwana kabina texaka bashimboka azala na bamille fo ebele alingaki ye te malanda ye bamille fo ekutie na zemi akenda libala force sa alinga me mpo na difficulté mibali misusu mpe babala basi na longe mpo batina bango na bamasa nazo bana makambo mike or bolingo eza baposa mitema et puis soko omoni moto azobala mwasi te mobala komi kaka ngate oya kobala nga bali kaka leba mwasi wana kuta na bambiskade akomi oyo ekoya ya ekomi lokola train oyo ezala ne na rai na gba leka na te so comprendre mais vrai bolingo wana na mutu yana mobali mosusu na mwasi mosusu alingaka mibali ya minene mosusu alingaka ya mikuse mosusu ya milai même bachauffeur nano mona te 3 chauffeur prince moko me bacatégorie charge na mitunu bango différent chauffeur mosusu alingaka remorque atopesa voiture akopusa mazana esengo nango te tanto komona aleki na prince akupi voiture ye na motema alingaka oyo yalingi mingi remorque chauffeur mpe mosusu opesa jeep akoboya alingaka bavoiture ya mike mosusu mpe alingaka bajip bachauffeur prince moko me catégorie charge di bolingo eza libala ka nzela moko ebimisaka bana me mutu mutaka na catégorie ya makanisi ya mutu oyo alingaka selo ye ete so na oloba po comprendre nga schéma ya vie siko soko omoni olingaka basi ya minene oyo baza to anatanda olinga ya mike okoya na manka po seplaki deya na batai na ye te ntango kozwa zemi nde badega yo moni mabala mingi so bajeune fille bajeune garçon oyo bazotyaka basi bazemi so bayekotike na ndako lokola alingaki ye te zemi ekoteka na esengo baposa nzoto me ezalaki bolingo te ntango akobota omonaka pecha abangaka mare na biso te fona chasse badega or mwasi olingaka te aza impoli okokotela ye nazo bano bavérité tokeba bolingo bamekango lokwa mungu na biloko te zwi te nde mpe sokoye na berere eloko wana meme na église baoteya biso te baoteya biso kaka nzambe eza mfutema libana na bino ekoti bamanke eza blocage lokuta blocage te makambo mosusu eza ya satana ya nzambe etali mpe yo na nga na te sozo comprendre. Merci pasteur John mena batolino mingi na mono zwa para basi mike mibali nazwaka para basi mingi mpo basi bazalaka bainnocente basi bazalaka na mabe na bango biso mbende topokaka bango yo so mona remorque ya nsima na conteneur yango ekomi matadi maki to bapesa yango plaque azalaka na moteur te il faut moto akombine mpo komise matadi mwasi avazwa zemi mpo mobali akokosa ebongo asopa mwana koma topesaka basi bazemi so babota mpe towangani bango me ntango otiaki lito mpo fungola makolo olobaki nini keba. Merci beaucoup. Tozali ko poursuivre toujours émission na biso ndenge kaka tozali ensemble avec pasteur John Awa. Bien, kasi par rapport à vie pe ya ba congolais les amis kolo, tout le monde appelle ba jeune belé ba komba fainéant. Au monde appelle jeune mo po bima ke no koluka tongo mo pasi. Tant que toli a pété nenga zo te est-ce que moi le bako za pona bango te. Ba jeune ba komba fainéant te. Le baka likambo ezo ke na nzela. Ba jeune mingi nde bakomi ko banga okende ko pesa nzoto na misala o bazonyoko ma mingi me bazofuta mamuke mboka nini chômeur azo munene mutazo sala zo diminuer a ils ont contraire a so ke musala bano dimoka na ke musala na tongo lokolo katana ozomona mutakoti 6h bimi 17h ba futie azo tanga mbongo ndire ba kosi ya cheso ya bandelo ndira kata mbongo yango na ba futi yo
bazo tala pasi na ina mbongo ekokani te yango moni mesha keka na bar tiela nga fasi be oyo koyaya atobeli mbongo pama sana tumbi salaire oyo koyaya na tongo be mesha on dirait mbola kangele na ndako afin de gouvernement paye yo faut ko changer gouvernement mokate na so pesa ba chebo zatala za kwata voma kuto zata chômeur za ba fufu ndako be tata commission ba faire ba ninga ndako ekufa okobika tala marchandise donc pesa faute de gouvernement na pesa faute na gouvernement te na pesa faute kana mukinde zo mema biso lelo bolo binini o batu bakomi ya misala ya kaleza ka bien koleka ya lelo misala kaleza ka bien tango batu bazali ko sala ebele par rapport à ba robot lelo ba compagnie nyoso ba tie ba robot place ba ko batu 1000 ba tie des robots na te so comprendre des robots bazo faciliter misala mais batu ko ba chômeur des place bo baby simon na pe ko sa ko mukile baby biso neto baby simukile soki mukile zaki mabe manga o adamu na ifa bakutaka échanger soki manga échanger te banda adamu mutile soki mukile baby te biso neto baby simukile so comprendre nga schéma. Merci beaucoup, vous allez toujours poursuivre l'émission avec Pasteur John. Pasteur John, vous avez l'idée d'opinion, vous avez l'émission par rapport à se protéger, on dit que vous devez respecter, vous devez faire un tabou. Mais moi, comme moi, pas si est-ce que je ne sais pas chose. Na lobi ndako nzala babomba biloko ba paisika bana lokoso batalité ba kojotola. To na pays moko awa na kosote bozo pekisa batu corona kutu mutu lokola ngana osenga corona yezo atanga pona luka ko miboma na kokaka te corona ekuta nanga na kende kaka po difficulté leki ko tambola to tambola katito zo seka makambe batamina mitema koleka ta makonga yo so mona mutazo tambola bo pese mbote papa koko iya sabotenga sabote yote malo bata bien ezate po 2 jours à mokata lali tia zo leka wana kai pava mutu na kati motala ko kufa do batu omona yo mona mboka ni batu bazo seka lokwa baolela tambo na nzela batu tu bilongi kanda kano ndire batiki matanga na ndako na kwa siko tuna mtuleri te moko na tali na tuna ndika papa excuse atali ndika tala kinga na bika ozami kama na d'abord akosa mana le oui ataba asa akosa ka 9h o mesha fiele ki makamu na simba to tuna na le posa longo la monta ka bamba te kufa docteur o zamboka moko kwata mais yo moni te batela roaming mo fepe ba konza moka yo soso ba koloba no pe ko komela bango pe ba pe batu ngana koloba nini mboko ezalaka soko zolia bio kanti batutu batondaka ndenga wiza maya ko pesa ko na baka to zo exemple ba nyama koma ba nyama bazanga mission ko kota lola mebaleka batu na boboto oui tala documentaire ko mona ngombe soka zolia mpaka sa e apesi mukongo soki mbolo kwa e atiki koma babundaka te ba nyama o makaku o mbolo ko ngombe pakasa so bazolia na zamba tala documentaire matiti ona mutachela ko muninga qualité mais soki komi na butulera ko lala mpaka salinga kota kotaba mboloko o violer droit oyeko luka nini banyama baye bakopesa na respect na mwe pa bikesa biloko ya nzambe to bundela te koma biso ata to pexi batu bomengo pona ko tiela bango biloko eza na droit ya vie po muto azala na vie bien elo liboso ko lia na ko lata mais yango na base numéro 1 to kanga o etikali to kozoela wapi yango muto kozana na posa liwa ata bolobi ke yo lwa to ezaka tala na biso frère soki yo liaka ngana liaka te on zo kosote ngana sokola na Kongo akiyendiki elinga moko responsabilité nga banda na koleza ka mutu maboko tata matinda bombango awa lokolo mama leki awa yaya o bana quartier nazo bano ba vérité comment mboka ni mutu mbako panda tongo ti poko ataliti kalki donc tellement misale futera sou bien te na komi na agenda ko chaka bandeko na calcul programme lundi no ke pa ya na matete mardi no zapa ya filo na ngiringiri samedi no zapa ya mamicho na ba to mo vivre boy. Et puis si on est là bas, tu dis que là, comment on tombe bas, tu sur la famille. Ngana sala ngopona za fufu belé na antenne. Oui. Na kepa bande on amende ba yo yambelanga likoli ko na bati ma ujabo. Ngabi ya koko pona ya ma se fia lingaka yote ya. Pona ya wapekisa inga to mona funge munoko. Bango ba za kabo yonde mwana mamale kifanda wana. Moni bango atata na kaboli famille pona renye na fufu. Na peso ba shema. Ya moni ko tambola pa bato ko mama na songere. Songere si na visa la indépendant. Kota ila batute comme na joko bima kende soko kufa nzamba yebi weza vimoko ya kwata banyama lokwa miseleke te bampuko so bakufeli ba para bazanga na batata masi bakendo na miri pembeni soki te bongo yonanga schéma. Merci beaucoup Pasteur John Nenga ozali koloba mikolo babi ke kala indambu kala technique de soko bimite oliate bien que gouvernement azotia biso pa l'est soko bimite okoliate mais ko bima pe na loyenge te lokwa na bima kaka te okufa kotala. Non, c'était là. Non, le bano frère. Soko lingue réussir. Zalata entrepreneur. Landa kopo ezo bimisa 100 francs ba chola yo mais au dépendra na batuté.
kolia ko sengaka et ça ka santé te nazo peso conseil lelo batu nyonso ba se prendre na vie zaka ba bongité okonginda na $100,000 ngana ngindi na $100 biso tu tozie sengo poto saki pia ka tozi bambo ya yonde leki ebele me anga pe osuki na niveau pesa melanga soki sengo zaka pona ba patron nde biso ba bola to bala te comment mobola salaire na ba $40 azana bana mi bala futa na ndako moko kikuku soki mbule beti ata matanga bango badindaka mais comment moi saki makalibala onate so tali chambre na bango mbeto kitikwala bacha biki na se so bala na lwenge kwa na se kwa mwambe bum wala na mbeto onate yo moninga pona bela fese za pasi pona kwena ba mwamba sincère mbetu tala yo ba kwa ngana kwa ya tondola 3 so moko baluki fo bilotu bo baluki parce que na sa pongia baluki ko yeba ndenge to suka ka mbaga mudiko c'est mama ndoto ekate ko ba minga na marteau no se tiki wa na sekpi o ka matelema to ina ya moko mesha lo kwa acteur bo bongama yo so se gogo na sa pongi o ndoto za okay na gauche mais zomi na virgule mama ne gogo ni kosi na sa pongi talanga ko bela VCT na leka na ba VC entraînement donc on nga kwate de tala na bi se ba chez moi ça VC entraînement pasteur John Ngotiko loba est-ce que le pays relation na ba pasteur no wa te loba nzambe za normal pour ba kiza ko fort te so ba kiza nga se ba banganga mais nga na linga bango pona lingi bango tout modèle nde na yeleli bango ba comprendre kité ba pesa nzambe te ke masa na bango kolom ki labi tous les chemins ndako na ye okoza la veille na libanda ba ko simbo mais na ndako okotambola yo moko po ba chemin ndako bandaka soyeba chez ma vie. Merci beaucoup. Nakati on compare le tolo bawana et on a dit que nous est 2020. 2020 nzamba za biso tout. Na vie ko tela ka mutu qualité na makambo yebi mutu na makolote selo ye. Ko pira mutu faute te na likambo moni na ngo oyo ko sala te mozo pesa e faute. Est-ce que batutu baza ba piaka balinga piaka. Alors ba si comme ça vie. On a vu ça la attention. Ko jija te tika kolom ki la pesa biso tout faute. Batu mingi ba kende église ba sala ba prière minene to sabona alo la tante bo za ba le chèque ali fait. Eh sakana quand tu kobela makazi ya kokotsa bandi mebele na kosa ko fana kite kitoko na fete ndela si ba peso plat bi ya kitoko ko fana kite kitoko na fete la teke ko lia biloko malamu na ko fana kazi na fete ba bominga ko ta ko mende tout le mbimi na virage za ndea ya ngai sakana avantage à vie pointé c'est ngole si na vie za kwa numéro 9 akatela ka bale avantage pa bale ko parce que na yo nanga obima liboso bale ko tia bité ko mela pe maneti lingundwa nano damata pa matala nga seri moko na match ya quartier le kosa ndako na beta 4 makuto comme na terme 2 vitesses to le kangomi lo kwa ngundu nakobika yo ka batu monte na samutanga bino kufuta tala mboko yo na to sabango pona kufa obe na tika na zala bien tala yo saka na via tala nakobika lungwana. Merci beaucoup pasteur John. Merci beaucoup pour suivre l'émission na biso toujours ensemble. Ndenge tolobaka s'abonner na Eco Live Africa TV. Balobi awa s'abonner massivement pour okoza toli a péter en temps réel. Pasteur John lelo tozali komona pe mambebele tamola mabe na Kinshasa bien que yo pe sara toli a péter beaucoup plus là où était le comportement ya ba femme mariée mususu moi c'est nda kuma il a teli mabe akomolinga pe mbala mso libanda est-ce que ça rapproche pour les sana baka ebele ya ka famille so moni moi c'est ndaka komo bima libanda komo trata mingi libanda ko c'est que azane sengo soutenir sika zaleli na ko soutenir biso mibale ebele to yaka na bolingo ne bandelo kwa ba pambo na ndobo pona kokanga mbisi so ba komi na kato BBC na ko soutenir moi c'est ndaka mobali pona bomengo te nde mabala ba jipe kabwana te moi c'est ndaka mobali kaka na moi ndengo lingeleli ye na vérité on a na sincérité na union biso nde to memaka bolingo mabe après avoir ko comme ça basi lo kwa esclave na ndako ta bato ko lia na poko na tongo zo obligé ko laisser matiti mageto ko kate mutu na 17h na te so comprendre so biso bana to tshaba sina ndako to komse bolo kwa ni to ko yaya na mwana mobali musu ndinga komandaka mwasi ne lo kwa chauffeur na volant ota leka bonyama na ko pointer nyama so leka liboso o saka na nyama tala o mutu enga peto saka na ngaya anga mashaka do ngaya peto pa singa lelo ngana renya derrière o so tengela masi ba challenge papa kala ni sika zalate ngaya peto anga te forger on erreur dosée mibale bele bali ko intimider basi na mibala français o ba bonga te mbatika na ba gros mots de ba moni la basi yo kaka arrête piquant on maski akobonga lobi zela bana neuf kr na sa promesse amona comme tu na TV il était mon collègue comme on doit l'accès na classe il était bourré quand on maski ogoyeba aiza mboka kwata fungola miso batala yo sinon te na sako tango bima piakero sengi voyou mukokoli alipa tout le monde dans le quartier, tout le monde a bouloté. Viens chiquer au copéa. Impoli, vous blaguez avec moi. Moi, je suis gradué. Hein? Je suis gradué à PPF avec le Lumumba. Batika la na coin.
corriger information biso batakwata to ba pays te avant ngana ke na challenge wa inda te ngani ngana ko fanda pena TV na gouvernement na TV yo manka ni na beri demba soni ngana challenger la tembe ngana kota même bimba bana mike so na zango la même bana mike surtout le pont na mona tata na sala ka minga lesa ma na lipa mona kama na fi so za ko sa quoi il papa quoi so atalinga ka bijete na zi bombo na kana kati ko mokosa so ngale la makasi yo za impoli yo ko bondela ko kosa ni nanga tutana mimi njoka ne bombo na kati e bombo papa ngai na kange munoko yo so ya kiki wona zo talanga sasa na ngaka ti donc pour les encourager bato batanga classe encourager na nyos na lobaka bato bino nde na pesa ka faute na bino bato botanga trop bokorija bato nyos ko bazote na vie bato batanga teneti barata yango na lobaka banda ko nyos esala esengwa kisasa bango to baza ba universitaire non ba voyu bana kati ba shege baza bato basuka bakende ba vie mankana ba voyage mai bato mba pe bandako bino bato botanga boni ko pesa vie raison ndire bokoka yango moni bato botanga to na famille so moni ndeko moka tanga te ko tala etandi bone na ngaka sana bana na ngata ko bebisela nga bana papa bon il va vantir trop parce que ba challenger combien de bato bakenzi la musique basungi bandako koleka même bato batanga combien de bato babeti bale ba réunion koleka bato simba biki na ngaka nde via mutata tanga te pesa réseau vie so contribuer avant se plaindre na remorque se plaindre na muta pousse pas bango tout ba transporter et ça se comprend pesa via mututu chance mututu za na valeur na vie tika ezala biso to za bataka na équipe na mona joueur za titulaire qui championnat ici la chabité mais bimara na match té a contribuer bino meka batutu ba numéro 9 ça rôle na yo bo seka sapato na loyenge anjoka sapato otaka magasin sika alanda ndelo kolela te yango atengama na te ça se comprend pesa ka vitan tikela ka mutu espace seka mutu na kati ya cercueil o azotala sundola yi ato mona ba difficulté qui ça c'est ça munene éviter oyo bilobité bato ebele bakena na nzela kindumba to finga ba babala mibala lokumba la alliance koleka basi bakola ka vierge me babala mibala ba manka saka na viko kane na loba tala ko banga biloko mninga na moto pona solo te mais kana musuni tanto ebela te bibanga banga nete so comprendre le schéma zonga na temps. Merci beaucoup pasteur John. Les questions mo télé est-ce que par rapport à ma profession ba pasteur ba sala au moins la ba professeur pasteur qui n'est pas muto azanga mongo mais muto azana mongo kasi on a vu ça c'est ça mo bolo comme ma charge mu kilondere ki tunga bilamba zala mo bolo mona makambo partout ba mona ka fo tolia mo bolo ata moni makambo moto ezopela kuna alors alongba yo azozi na ko sote na vie bunda o se kama na miso ba tu mais pas ba pesa ko valeur ba pesa respect na ba chafa tikanga na pepanière bokoleka bokangi zolo mettons ba futanga na poko na kena sokolo na kefa na matete na fa na kwa ba o ba nikisa se là bas comment na vie a pas si besoin s'en sortir courageux ya on a ba chafa un vrai coopérant ba lexeki na mulonga prière ba délivrer été coopérer toujours challenger aboya mvula na férié peut ko tsaba manka bato du jour ya bi schéma vite mais biso ba goigo te bi programme à TV novelas et comme tour à théâtre zato kotala film wana batika ka basongea na quartier po basaka loko te batonga na basoso sasa mama Maria yi munene mikolo yo muni pa yi munene pecha fata ba kuma gize ole kaboso ba bato ebele na kisasa ba koma ba manager baninga soko leki maboko pamba ba sekio soko leki na sachet ba komisi ba komlo ba manager vena nga batika lukia so de ça soko pesa bango 5 vieux zaka prêtre tant ba oleka basi pe bazomona ki mibala ba chômeur ba ngome tant ba beta ka copie na ba teki faire ba changer ma bilamba ba tie ba pantalon ba ke ba musique petit akana ke concert ba yeri che ndoka de garçon mo ka ventiler abimisa album kana toilette zo zo sumba yele wana zo sumba zo misali bum keno tala orchestre petit kufa beta ta revue de don matanga te na chama na pezeni aboya mobala venir à l'ande scropona à cause de ton beta concert ba jo wana ba corriger même ba nzembo erenya pasa na mateme faka kita ya imbaki na monter faka kita ba scrota la mboko soko yebito utara biso ba ventiler to tondi merci beaucoup pasteur de suivre émission na biso est-ce que le lope pasteur John Togo mon a posé l'église nao ngaso na cette église me roinde mabe to za ticket connect na stade on ndene ko le ka plein we na kiti ko songa na ngote na zef ça faut que ta droit d'entrer boire ma bonne na porte pour retour et été na so pese change c'est là kuna yo songa yo aventurer mambo na mwa to kalango na tinda we na mo mobimba ba changer lo aba kende yo oza mboka kwa tata na opesi ba périmètre donc on a sekitala obi to la pete base na zebisa yo oza moni moko ngana permettre ka tout mais n'explique que ba chanza mbeli boso eloko na yina opesa muta mukidi faute oyo te muto chakiye
tika mutu na berere na nzamba chiche na bisaka binoni batutu bakenda bar balinga kwiti ba blessure inter azoka bapota soka ameli de bouteille ta nimba kate yo kute na kwiti ofinge soulard abatama na likambo eswaka ye conseil na zo pesa yo ba fille tu bakenda ki ndumba balinga ki ndumba te apesa ka confesse na mobile botse mwana sundola ye atala kandenga lingira ka mobile sambwisa yango koma na oye koya ko jijara batuté so moni nzamba tiki mutu na ba défaut yo mutamukili yeba ko loba na me ko kota na ba faute na été ponza mako pesa au retour na te so comprendre faut te pesa na vie tout le respect yo moni to la pété mutu nyonso zo vivre tikele ta na loba ni liboma silangala na miso bato est ce que liboma pas silangala soka kufi bakenda kunde ko tabambwa ko teka ya ba mutu faut pesa valeur donc pananga tous les mutu toqué et simba te man fou yangani na yo côté ba tchako na sala qui mais puis to comme ebele faut to ku frapper corona pe bomana biso ebele pour faire comme mouné il faut faire l'équipe mouké trop to comme ebele baba mako 17 personnes mali kamba ko pa mke ba 12 non beaucoup fa kufana oui beaucoup fa di yo na matanga mikolo balela nakendo le mak difficulté na ngamoke 600 ma miso nakendo le la on a likam na ebité kufa nazo ya ngamo ba piaka na lekana yo bisika ngana lela yo biko lelo ngana lela so ba fongola ngo container pende ate ya 17 tonnes ya main miso évidemment pro na comment vivre kwa nyama monsieur le cas n'était sans comprendre pour ba dia tonga na fournisseur ngamo na kanta na kodaiti na viva is étrange ke ba mbimi ngana lia yo mi chope se réclama yo na butu na mi chope ba sa réunion kole saka biso boyete to kufa vanga bi olongwa na zwaka ndepona na sabina na kanai ngase ngasa sabina na kanai boze na tongo bela mai loka kirdo érosion ngabi boko meladi to kende tala na pesa ba shema isa kwa tata pesa challenge est ce que comment nzote nanga 200 tato zali après c'est bon so bo saka to kei to linga to vivre pasteur ba circonstances so betera le kapela ba viana na biso pesa challenge yo isa kwata to ya mukinde tala na ba no frère o isa mukidia mame ko pesa ka plainte pas batute comme si on est ça mo centre biso tu bataba manka o isa mboka challenge ko na Congo isa faute no ngate soko sabi kila maronga na mona mtu nga wangira na kokakate na kokake yo ombo ko pesa bikunde ke no pesa mona ngola to na Chad awa nyose za permis to lie musere te pesa ngato kolia na zo bisa na kufa pona yo pesa mboka kompe na lo bawana donc so ça mutaba plainte yo c'est compétent na vie nzamba sala na ba guerrier soko za challenger to bonga na vité na ko sauter est-ce que pose à la 20 numéro 9 faut ça kana match à stade batu batondi na ba botindi ba pesa respect yo beta match à quartier te o ya terrain 0 ezanga prime batu bantouré terrain na to panzaka 0 beto temi on to respecter poste match ezanga prime so ba buki yo passe ndako na bino pour finoma ya moto mais le kumga na quartier zaka jogo to respecter poste bon pesa comme ya botini ba 16 17 makam na kutana ngo yeba te bon na l'air ba 30 40 zo mi mana ba fia le tala ngana kama wa mutu zo tala zo lela nzambe le boza malade soko zo tala yo de goy yo mambo reproche ba bipe mamolo ba za ba église des noirs mamolo ba wana no ba makambo vrai ngana ko bisote ke prier mingi nzamba ko sala ato prier 10 ans nzamba ko na ndoto te so ko na lito prier trop paiement ako bisaka ote na je so mo église ko timno makilo ko na kasho fungola ba bwaka kadina o eza monde ya sambela kwata ato kutena ange fara lipamboli ba kitoko kwa sana mapatin est-ce lipamboli ba on ko facture kuna yaka te na bino le te vifo batu nyoso ba bongi na vie ba ba famille richité batu tu batanga te vie eza kwata buzo bo saliti frame famille zokola ba petit na bakoli mère na biso azokufa père azaeto akufa chez biso manka na tanga te me pone simu na vie ba benga yaya lokumu na sala nini nzela mai muta pese kila na kisasa 4 ans dimi nzela mai aibi ata nanjité ma signer balinière tricot lemba échange na pondu soki na mbisi pa 8 tours tango kama be mwana tango bino bobanini aventure moni joana masa ba lokaite abunga na kisasa na kutana ko tanzela mai masa betela nzoka betela te nzela ko bonga foleka na licho yo tango zo renyana ba baro quand ba commission nzoka ndia ke maki tangi ko sala 5 comme prêt à payer parler à payer ma bord bou o vie la bango nde ba te belé lelo ba pesi nzambe faute comme si nzamba saka ba na manka na biso bataba orger c'est ça piaka to fandel gouvernement so jima 20 000 francs au changer ba idéologie masanga ko ka moyo te engage moyo soke bina melaka de turbo na mesana ba banda kala tant comme piaka ale au fandel gouvernement payer faut changer faut to voyager masa faut voyager bande beta masola voyager ti lelo sakaka on ba o matela vélo sanga chaîne ato pédaler ma okende okotika la biso biyo kisasa eza na ba te yote yo mo beta kali ki telaka ki talatala matoko lambange bande nuna je pousse to comme na demi finale la vie et comme polo longwe so comme kana maseki
wana mwasi mo kende kotala ye avant que nous tala mwasi faut te kaka faire na ndako tu bénéfice ndoko tala momi faut je comme entrepreneur na so ba no vérité. Merci beaucoup. Tu as commis déjà dans la émission Nabiso et Mokolo ya lelo tika na pesa mbote bongonde na Alain Misumbi depuis États-Unis d'Amérique, Carmi Moba depuis Paris, DJ Chulumba depuis États-Unis d'Amérique. Bango nyonso balobi ba s'abonner massivement na Eco Live Africa TV. Pasteur John to na suka un mot de la fin et puis pour ça la pas peine la ba abonner bien. Na batinyo so ba nyanga surtout ndeko nanga Jean-Paul Dounia batika yo. Na pesi mbote na Ebwangi yo Priska Estelle yependa base na pesi mbote na Miguel Zola sans oublier Eric Mbemba place aux base na pesi mbote na Petit nanga Carlin na Kingabwa base na pesi mbote na staff nyonso ya limité 15e lycée 29 base na pesi mbote na William Manona na Strasbourg papa na 14 dos batika yo yopenda titulaire à poste sans oublier Régidule le cerveau Versino papa na Shaul ndeko nanga Siderli na exaucé na Ukraine na pesi mbote na bino tout surtout couple Ndinga Sukidi na Caroline du Nord base na pesi mbote na papa na ngai pasteur Igo Luwaka papa na nga base talaka yo batika yo na pesi mbote na bino tout bolinganga sans oublier Mimi iko na Cape Town na pesi mbote na Petit na nga Picho cordon na New Jersey États-Unis na mwasi na base na pesi mbote na Adèle maman na Christophe na pesi mbote na ndeko na ngai Zino ça fait la double nationalité. Ya yo yango wana. Et puis na batu nyoso baningana na bi partout monde entier. On a tangi kombote bolimbisa na tindali bino mbote lokola koli. Wa ko mona eza munene ya diminango, eza mukuse seke ya ite, eza mulaita inaye. Ya yo wana mbote. Vraiment na ngaka bino trop numéro na ngeza 084 75 18 112 na bandel pour les bonnes formes 084 75 18 112. Na bi boss abonné massivement na chaîne Nabiso Eco Live Africa TV. Eco Live Africa TV. Vraiment na sepeli à trop na pesi sumbote sans oublier suka na baxi na lobi boy. Rôle na ngeza lipapa. Lipapa alingamaka na ba kopi nyosa mikena ko sukola na wese. Mais so beti kopo zimbongo mo alinga su lipapa. OK de pona sapatu na kechi pesi ba bi kopi te na makolo e. Oh lipapa na sapatu na kechi ba lingio na profil ko za na mbongo mais mabiso siko ko me. Tango tika la piaka sapatu mo alinga yo. Kendo zongi sanga paso zongi ya luka masa na pasi nani li papa me mangambo apesa ka ba idée mazaka na bénéfice. Merci nzamba pango. Merci beaucoup to komi na suka ya émission na biso awa na chaîne YouTube obo préféra Eco Live Africa TV. Aux alliés des États-Unis d'Amérique, aux alliés de la France, aux alliés d'Allemagne, na Belgique, na Angola, na Afrique du Sud, voire même en République démocratique du Congo. Bon s'abonner massivement pour avoir au cause toli à péter à temps réel. Tika na pesa mbote na batu nyonso bazali kolanda biso libanda ya mboka. Carmi Moba depuis Paris, Marine Djekalokombe depuis Londres, ensemble na famille Mobimba kuna na Paris, Stéphie Lomunganji na pesa pe mbote na DJ Chulumba Biaza balobi depuis États-Unis d'Amérique atika rabiso te tika na pesa mbote pe na équipe technique oyo bazoki bilili po bolanda nyonso à temps réel na Eco Live Africa TV na pesa mbote ne bongo na José Kayembe balobi le pragmatique azana toujours ensemble na biso Henri Zola ye atika rabiso te balobi soki yete mais kuna nazali komona na te na rozang sa kopesa mbote te esika ye moko azali Marlène Badika balobi badila Marlène Badila balobi ya mbalo na bébé cité oyoki merci beaucoup ciao.